tu as bien à Londres, aux États-Unis, ils avaient une servante na bino, na émission na bino Fula Info, on a ça qui bino tono yambi, la bino ba invité à Malamu. Alors lelo to yambi bongo pasteur na biso James Mbiya. Pasteur il y a ACK, il y a commune, il y a Kitambo l'avenue Boma numéro 35. Azali parmi ba pasteur il y a évêque Pascal Mukuna. Toni muto soanaye moi muke na makambo Italie politique pe moi muke parce que politique ato boya e kozala kaka na yo. To so l'appelle makambo Italie religion, na makambo Italie christianisme. Bonjour pasteur. Bonjour maman Nadia, bonjour nabande konyonso o bazuli bakwa kolanda biso. Manzamba pambola bango elongo na mabota na bango mobimba. Pasteur James ngaki na tuna boye. Eloko nini sala yo boga boye mobali kitoko mobali mbinga yo balo balo ambiji. On dit oui non ka ça il nzambe. C'était dit à quoi? Non maman Nadia merci na tuna na yo merci na bandeko. Magam nzambe sali kambu ya kitoko soki mbiji soki nini te. Magam nzambe sali appel sali kobengama soki nzamba bengi yo soki tana yo ekoki ezata na yo nga na ye makam nzambe ezalaki na kobanga nga na ye makam nzambe te ke no bate ya ngai ou bien na zobela ou bien nazaki na condition moko boye te na ye makam nzambe na kobanga vers 1900 je crois 90 ou 91 papa na ngai papa za soda a autre pension il y a pas longtemps n'époque ya Mobutu batinda kai na frontière à Soudan. Maintenant na niveau ya frontière na ndako yoto yaki ko fanda ndako wana ezalaki à l'époque na bitumba Pierre Mulele bakundaka batu na sena mabele tant bakundi batu nde likolo ba yeko tonga ndako. Maintenant ba esprit ya batu wana e bandeko bima boko fanda na poko boye boyoki makolo ya batu botine ezako ya kuna ezoloba 1 2 1 de bozoka penza botine ezobeta na se 1 2 eye boti elekeke mais na tango biso toye ba yebisaka biso te to vandi na veranda premier jour parce que to komaka ba 18h 19h to vandi na veranda lokola kuna kureza rakate na frontière maintenant to bandi koyoka makolo ya batu ya basoda monde basoda bazana parade bazobeta gauche droite bozoyoka penza batu bazako ya papa kanisa kikutu bazako ya po bapese honneur militaire nzoki ezalaki te voix euti kuna yeti elekiboy maintenant to vandi na kati ya salon ozoyoka batu bazolia na salle à manger et bandi ko bangisa biso maintenant maman zui biso abandi prière na bosa na kanzembo wana te mama bandi oyemba nzembo moko na mobembo bangate Yesu azali liboso na yo mama yembi nzembo wana esili lokola tokoma vendredi jour elandi nde nake koluka église donc nakenda na makambo na nzambe eza mpona kobanga besprit wana ntango baye koyebisa biso ki besprit ebimaka na ndako oyo nde eloko ememanga na makambo na nzambe mama moni yo toke na place moko pia so ba mai moko boye to bana moko sala makambu to so ba jeep na bandako to ko maloko le veke to ko maloko non ba ya ko tanto no bongo te nga na yebisa nzambe makolo na ngai le jour ekokota même pas na ndako nganga mais na lopango nganga nzamba bomanga sur place les alliances nga na sala na nzambe il y a des choses nga na yebisa nzambe maman nakoki kozala jamais tenté na bato bongo sina na jipe za libanda na nzamba pesi ngai baboko mona ba TX comme na ba maman TX eza mutuka non biloko nyonso eza moyen de transport omoni na vie ya vie bakenda na ngo malembe soki mutu azoluka ko briller d'étape omoni même bato ba construire immeuble bazo banda na rez-de-chaussée ou ba bandi na sous-sol ba yé fondation ba yé na rez-de-chaussée ba mati premier niveau deuxième c'est ça vie bakenda nango malembe oya tombola ka bato ezanzambe bato ebele baluka vi na mbangu lelo oyo bakoma koloba masque le singulier lelo ya koma kotambola simbili papa lelo akomi kotambola suki lokola a cause koluka vi mbangu biso tozoke na vi malembe ndenge nzambe azolinga serebele kamano moye aye atobeta ngo vite fait kapo avec alingo mingi à l'enveloppe muneno pour entrer dans ngo avec et le nane ministre le pasteur évêque alingaka
Babisco multiplie. Non, na bombela yote, tous une organisation à communauté. Nous avons travaillé directement dans le secrétaire général de la communauté. Papa évêque Nazala na yeboye. Bon, si on a ko sala pour linganga ici ko le gandengeni. Et puis moi ba contribution à la communauté ngande na tanga kango. Ngande na sala kamaka mususu. Donc ce monde a quelque part nzamba sa salinga déjà ngolo. Maintenant yo muningo ya ko yebisanga yo to sala boy. Ah au moins je ne sais pas. Na lobaka ba ninga bongo même pembe na ngako pusana te. D'ailleurs ngana za penza na muninga te. Nana muninga ga moko pasteur Richard Kingasani. Nde muninga na ngai. Donc pour pesa na ka ba conseil même na makam na Nzambe. Mais ya mutu mususu ya tala to sala boye, pour to zwa boye, pour batu baya boye, jamais. Wana pasteur camarade moko azaka na masina. Ce que ça qui est yo la kitambo on pasteur moi Gombe ya ma campagne place ande na CP na pasteur. Non yanga za na masina. Eh nga kitambo la kesuba kwa na masina. Ah oui, azali na masina Kingasani asuka kutu. Camarade moi Gombe pasteur moi ma campagne. Non. Au moninga même ndenge na salela Nzambe. O yaza pembe na boba pembe na ngai. D'abord nana bango muno kwa mboka moko te. Bano yo na travailler na bango parce que moi je ne travaille pas avec ma collaborateur, je travaille avec des enfants de fils. Nazala directeur papa Maël. Nane muno kwa mboka moko te. Nazali na Jérémie. Nazali muno kwa mboka moko te. Nazana Fachi. Nazali muno kwa mboka moko te. Ozomon. Bazaba oyo babuti uti. Mais Nzamba sepeli to zana bango. Soki Nzamba pesinga camarade ya Gombe. Gloire à Dieu na kozala na ye, eza pe péché te. Mais lokolo nazana yazana Kingasani, na kangami na ye. No ya Kingasani. Le jour où ya Gombe, où ya mon frère ko ya na kobo ya te mama. Mais nazala na mvi ya kango penzate. Na mvi ya kango penzate. Pasteur James Simbi ya po ina asika bola ta alliance te. D'abord, merci na mutuna na yo. Mais monsieur Sima, tokokota na écriture. Maman, alliance ezamo biblique te. Eza d'abord na Bible te. Alliance sur le lo bato bazola tisabatu, bato belé baye bakate. C'est quelque chose oye uti na ba catholique. Bangonde basali yango. Ya ke nomba banda ko tshaba to lo pété na maboko. Mais ko banda Genèse, tin Apocalypse, ko tshia alliance na maboko, ezate. Alliance pas na biso eza na kati ya mutema. Tozana basi yo yebi bozo sala sala na bango, azana alliance na maboko mais azobima. Tozana mibali yo azana alliance na maboko mais azobima. Bongo alliance loka tshena maboko. Osomon, ce n'est pas quelque chose ya biso ya ACK. Non, c'est dans la Bible. Alliance à maboko ko luka na Bible ezate. Ezate maman. Bon on besoin conception ndenge nini, conception alliance wana et comment appeler ceux qui ont alliance te bazo pese penza kilomité que par rapport à muto ça anona lisa. Ba sala organisation na pona ko teka po bazo mbongo na biloko wana. C'était ça leur objectif maman. Il y a beaucoup de choses bango baleki na ko induire église en erreur. Na ba biloko bongo. Donc batalaki que une organisation na biso soki to sali boy. Tout comme on a mbongo. Non, on va saluer l'alliance. Mais la Bible est athée. Maman est athée. Batbalobi na tuna babit non pasteur asika point na asika gizara de lundi à vendredi. Batika tu vas payer maté pour anini. D'abord Bible zolo ba prier sans cesse. Il y a les bosso. Il y a mi balé. Bible zolo ba na tango ba disciple ba bandeki côté ya. Batu babandaki ko s'augmenter du jour au jour. Cela veut dire babandaki ko prêcher, babandaki ko teya, babandaki ko prier chaque jour. Natamu yo so sambela mercredi, oso sambela na vendredi. Ce que diable a surprendre yo lundi, a surprendre yo mardi. A surprendre yo vendredi. Et ça l'église musoko kuta bango azaka so basambeli mercredi, akyo sambela na dimanche. Bango le reste à mikolo. Biso tokei en dehors la parole de Dieu te. Chaque jour, c'est dans la parole de Dieu. Prier sans cesse. Cela n'empêche pas de dire prier sans cesse. C'est comme ça, maman. Pasteur James, à part évêque Pascal Mpuna waza papa na ya molimo. Pasteur nini oyo monaraki oyo sepela kanaye. Et pasteur Kiziamina, pasteur Denis Espérance modèle pour ngai. Pasteur nini oyo ko monaraki. Ba prédication na
simba pas na motema. Bon, ce n'est pas ya oyo na apprécia donc na soki lokola modèle, non, ce n'est pas modèle. Parmi ba o na sepelaka pe kolanda bango Amos Mbayo. Na sepelaka kolanda Amos Mbayo. Parmi bato na sepelaka pe kolanda bango. Na sepelaka pe kolanda pasteur Moïse Mbi. Na sepelaka. Parmi bao na sepelaka pe kolanda prophète Jean Willy. Il y a bandeko na biso, il y a message du temps de la fin. Aza côté à Kingasani, côté il y a route Mokali. Na sepelaka pe kolanda. Bazé un peu moi et belé. Bao na vandaka na landaka. Bao na zo sentir que non, on a quelque chose. Na landaka ye maman. Au passage Kizamina au Santa. Non, Kizamina na sepelaka. Na landaka Kizamina. Na passé Kizamina. Si ton Dieu est mort, essaye le mien. Donc na sepelaka vraiment tant alobaka biloko na. Na landaka bona bazaba papa, bazaba toyo même na mboka bazo mériter limemia. Basali déjà quelque chose. Biso génération tout ça koya, il faut topé ça bango respect. Basali quelque chose. Omoni un jour bato ba tout évêque pour na makambo ya Moïse Mbiye. Parce que ba muninga na yo Moïse Mbiye mu évêque abi non jamais. Moïse Mbiye asa muninga na ngate. Moïse Mbiye asa mwana. Papa na ye ndaza muninga na ngai. Bon génération na biso ndia ba Moïse Mbiye. Mais na ba papa basali quelque chose oyo biso bana. Il faut tout respecter bango. Tout respecter bango, tout applaudir bango. Pasteur James Mbiye, yebisa biso eloko nini o papa na avec mukuna o lejo monaki eloko pene avec asali e marqué ngai. Na eloko musupa sali papa eloko asali na CP na ngote. Depuis fanda na fanda pendant combien d'années déjà? Non, nazana papa et koko zala siko ba 22 ans. Wow. Nazana ye 22 ans pour le moment parce que ngana ye na ACK na 1990 je crois 97. OK. Nenga na komi do na ye ko sambela na ACK. D'abord na ya na ACK na mutema malamte. Ngana ya ko prier na ACK. Mama na ya tokolobela ngom kolo mususu. Na ya na ACK na contre cœur. Oh. Pona bando vande pas mutu. Allez, bino nyonso bokeni. Na ya na ACK na contre cœur. Donc nazana papa e koza ba 22 ans sikoyo be 21 ans. Wow. Et lokwa malamu ezali na tango atindinga na lingwala pour nous renforcer ensemble la lingwala et pas prophète Kabin tous les lois na Brazzaville na saluer ye tango kuna to sali musala na zongi na ndenge moko malamu te hein prophète abandé déjà ko tianga ba kal ba nini na bité na préféré na zonga la bandal maintenant ko zonga na nga na bandal prophète abandé ko lingate po yeba ke soki to kutena papa évêque hein na ko betela yempe makambo eleka kuna na tindaki yo eloko ni eleki babando lingate. Maintenant le jour na zwaki occasion ko solola na ye ya ko ebisa abi bon ayebisi ngana landa ye na ipen na pigeon na chaîne na koma na chaîne prophète abengani ngai na lobi mais papa lobaki na ya na zongi lundi réunion za na bandal natali na biloko la prophète azali so na bina kota boba komona ngai na zongi na ke kokota kota sima na bata mapenza so côté na ke bata ma simba ki lisusu te j'étais obligé ya kobima batu siko basoko tapo papa évêque ayamba bango na kota na gumba maboye tinda ndenge na koti na kati mbala moko Jean-Marie Chimungu aye alobi no basoko tsana basani na Nzambe wana prophète libanda kidiba ayebite tanga babiba ko tsa basani na Nzambe ndenge ipene ko fofile na koti na betela papa histoire évêque akam bon maintenant siko yoza wapi na yebisi papa na bandi intercession quelque part ayebisi na kendo banda eloko ne sepelisa ngai na kanisa ki lokola papa akoboya maintenant tant na vandisi yango hein eloko penze sepelisa ngai parce que na banda ka me bachelanga maboko te papa ya na benga ye évêque aye na fukami a consacrer ngai vraiment lokwana esalanga bien et ça l'a vraiment très bien des souvenirs ya malamu na tikala nango ya maboko yo papa tchelangai mais et loko se pelisa kanga ite na moment papa salaka équipe pona biso pona ngai vision ya papa na comprendre ki yango te vraiment na beta ki libaku
tant papa sala ki équipe donc toyoka la ki kutu na muninga nga pasteur Richard Akingasani tokota intercession pour na papa tokota to sambela pour na papa parce que toyeba ki talaka ki équipe ndenge ba fingaka soki équipe poli l'église na biso bako buka omoni un peu biloko wana na débit esepelisaka mpenza ngai te mais ntango toye comprendre vision ya papa to soutenir ye donc kaka na débit eloko wana nde esepelisaka nga te mama ebetisaka nga mwa moke libaku. Pasteur James tokota sikoyo politique Pasteur James gouvernement yango ezobima premier ministre asika ye aussi président na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo déjà bimisie soki lelo Pasteur James otozongisa mutokola Emmanuel Ramazani Shadar yete bazongisa mutokola Mende te balobi batali expérience te babi oui basali na président sortant dans le discours fait batali expérience Pasteur James tout ça la constat ministre Jolino na Mende na ministère Mende banati basali malamu maman Nadia ministre Jolino pour nangai c'est un rêveur à saluer le côté quand le budget te comparer na Mende à saluer le côté d'abord makambo yebonga qui a communiqué à peuple pour moi na mona penza abando salangote pour na koyeba même ye Jolino eza passe na zoni na motoloko la papa Mende ça va mais na gouvernement oyo na koko lingate azonga asali na Mobutu asali na Kabila le père asali na Joseph maman asala lisusu na oyo te yete na ministère wana il faut muta makasi muto ayebi koloba azali sika wana basali ebele baso mona na te est-ce que na parti politique na ye ba jeune ba kokoloba lokola ebasate kaka même bilongia na bazonga wana tolobi non papa papa Mende pardon papa pema bimisa ta jeune abimisa ta mwano ya ye abima cha ye place wana yango pe le gouvernement opé asuka papa Mende aboyaki na ye kozala ministre yango achaki lite na ministère des droits humains aboyaki ye moko kosala abi ye mo penza aboyaki na ye kozala ministre aboyite donc ayebi ke no bakotia ye te ce n'est pas aboyi yo ke no boya poste oki no boya poste po ya lembi akanga ko malengaka coordonnateur ya CCI Convention des Congolais Unis maman omoni ezana bato mususu tindenga ko vieillir akoko lemba te par exemple papa lokola oyo nani oya pembe azalaki Kengo Wadondo asilisi carrière politique na ye na kimpaka ozomona eza lokola papa Mende bakoli bafanda balobi Kengo Wadondo eza malade ne lembisi eza ye ce n'est que normal lembisi ko travailler combien de temps babe ezaki na makasi ba Mende pa nyaka telema pa luka peuple esika maman Nadia je suis sûr bakonzi ba Hollande biso au moins na gouvernement oyo bilongi na soki babimi même biso église il faut totelemela bango papa Mende malango yoki azonga mabete ekotelemela bango na Thierry Mosene po mobala mayele azala la convention de Congolais Unis azali wana Thierry Mosene po yasuki pembe babi chata ye asa na place po afandi na yo mingi ayi makamyo to yo sala ka malamu alabe mobala mayele ka loko na papa Mende ezali message ya ba église envers vous mais pasteur James conseil ko pesa na ba politicien to ba na premier ministre conseil ko pesa na ye d'abord premier ministre ko yebsene sinini etamboleli na ye na gouvernement d'abord aza jeune azwa souci ya jeunesse azwa souci oyo le fait papa Etienne Natika le peuple d'abord maman Nadia azwa souci wana conseil d'abord na opesa ye ya ba ministre oyo yé à côté bango bazala na souci ya mboka ba obéir ye pas son tour à obéir na mokonzi ya mboka bazala wana te pona ba parti politique na bango ndenge ezalaki kala ya mokonzi aza na réunion ba oyo bakeye pas autorité morale ba oyo bakeboy te mboka bato bazo souffrir
même biso na kati église tozoye bato sentir yango ke non bato ba souffrir azwa souci ya mboka ba welela intérêt ya peuple congolais ba zongi sa valeur ya peuple congolais bino botangi mama oui que yo poko za la ministre ya information amen poko za le ministre a travailler na ba jeune bo baza ko apporter ba idée moko malamu ya ko construire pe mboka ekende liboso bazala na pona famille na bangote bazala wana pona mabumu na bangote ba welela na slogan ya le peuple d'abord et ko sala malamu ndé conscient na koko pesa mais ba lobby slogan est long comme nango état de droit exercer le peuple d'abord hein non peuple d'abord peuple comme il ko souffrir comme état de droit eza malamu ndenge bazo kanga ba voler nyonso c'est ça le problème pasteur au moni d'abord ata ba bignicité lokola de jour yebi ke bakangi mutu boy yo koko sala blague te hein ko bangi koya oye komaki mutu azo sala oya lingi pour le moment mutu nyonso akobanga ya ke soki nazui c'est fini ngana sepeli ndenge bazongisi pouvoir et pas ya ba juge aza na droit ya ko interpeller yo maman même na Bible la justice élève une nation. Donc, état de droit est ça correct, et ça normal. Au moniteur Kabila papa yakia, babandi ko beta batu fimbo kutumbu, ba recevoir, ba diembelate, batu nyoso bazonga ina mulongo. Soki mibeko ezali, yo ministre peut-être ya environnement. Au kotisibo yo bazoye ba mbongo bimi bo pona boye, e ko sala malamu. Mbongo ane servir population. Le peuple d'abord na likambo etali ya justice et travailler ensemble. Et que ça le comme malam maman. Est-ce que ça a un message à kolobela mukonzi mboka? Message au kolobela est que priorité nini oh il faut à ça là que ezana et le liboso la mboka na biso. Ce qu'on rappelle mukonzi mboka ba priorité oh étant que pasteur homme de Dieu. Et là on ko ça là pour un premier temps. Pour mboka et kokamona ko respirer moi mukonzi c'est le konini. Et l'autre liboso, ce qui président de la République Azola Nanga Mama, Nazolingo rappelé à Bossanate, avant comme président, à Yebisa Bandekwa Est, ce qui n'a commis président, Nakotia Kimia, à Lukako sale fort, Azomisa Kimia na Est. Batouba souffrir, insécurité Zamakas, à Lukazomisa Kimia na Est. Et l'autre liboso, Nakosenga na ye, il y a mi balé, Nakosenga na yakota na social. Tozana ba papa oyo ba umeli na ba poste papa sali 38 mois impayé même si a foutu bango 38 mois te maman azwata 2 mois a futa bango na sima banda ko futa mutu nyonso ozwaka 5000 mais chaque mois ozozwa mbongo na yo e ko salelo kwa malamu ya misato abosana te ki amona na Nzambe ayo kakape oyo Nzamba za ko yebisa yepo na mboka alandaka ba conseiller te. Parce que la plupart des conseillers, ce sont des païens. Batami Salamabe. Alukape ba conseiller les hommes de Dieu, ba oyo bazo banga Nzambe. Et ko sungaye. Et loko ne ko sala malamu. Nde biloko yo na ko senga mokonzi mboka yango wana mama. Akota na social. Bato bazo souffrir. Ba fungola mboka ba investisseur baya. Ba papa yo ba koli ba pesa bango pension azui ata moi 20 000 na ye papa kene ko pema ba jeune bazwa misala yo zokene na ba société mususu à l'état bato wana banda bavanda babimakate okene RTN sozokuta ba papa mususu akoleka na TVT ba mama mususu akoleka na TVT bo pesa ye mbongo pension kene ko pema ba jeune pe baya e ko sala penza eloko malamu nde loko na koko senga mokonzi mboka azwa souci azongisa valeur ya congolais azwa vraie valeur na ye bato musu bavandi na poto wana eza cause ya situation ya mboka soki mboka oyo congolais valeur ne zongi mboka makambo nyonso ekomi normal akotika poto akozonga awa donc azwa souci ya mboka azongisa valeur ya Congo lokola ye mpe nde aza numéro 1 ya Afrique ya asa de fort Congo emata ozoke na aéroport Addis Abeba ozoka nzoko za na poto mais oyepa na biso angara pamba ameke mpe ko sala pe Congo est décollé
toko applaudir ye toko kumisa nzambe merci na ye na baso de moto asali wana eza bilembo ya ata lelo aza te tokokanisa président Faci tala ya sosimate na butu epesa na elengi bakozwa photo kanisi lokola eza na ville à New York. Donc c'est vraiment merci na ye à continuer kosala biloko wana et kozala penza malamu mingi mama nadi. Merci mingi tokomi na suka émission na biso to rappeler ça qui vient que to la to yambi lelo pasteur James Simbia. C'est ça qui bino pasteur oyo azape na maîtrise ya monde politique. Il faut sentir ngo internaute. Malgré le nia déjà kokota na monde politique te mais to koti mama. To koti au moins pour le moment to koti ka église koti ka lisuste. Biso pe to sokota na makambo politique. Oui, to sokota na makambo politique. Yango moni to ko comprendre biso église de répète on a retard. Omoni basango, omoni biloko ba utobeta mikolo. Na la vitesse. Na pas ça la vitesse. Pendant que biso tozo ba non politique était, mais bango ba okota. Mais mon na okota na bango pe bazo mo enveloppe. Biso pe côté politique. Merci à tous nos téléspectateurs, nos internautes qui nous ont suivis avec beaucoup d'attention. Ils là qui vont passer en absolu James Simbia, à église ACK na commune à Kitambo, quartier Lisala, avenue Boma numéro 35. Alors Zaki Bongo na caméra mutalambi pena ba image o ezali frère na biso MN Pro Merlin yem pena muto a sukoli ba image o to bossa na pété frère na biso Franck Nyota et de sécurité à pasteur James dans ce oye au côté parce que frère na biso Franck Nyota azali. Alors merci, à la prochaine occasion, au revoir.